Esala nga mpasi makasi Shadrack, Kofi aza chance te. Kofi aza chance te. Ana chance te. Ouais, Kofi aza chance te avant na ba artiste ya musicien. Ana chance te. So na bi bongo parce que navandi trop depuis 1993 navanda Kofi Olomide trop, nayebi Kofi Olomide trop, moto ya malamu na ye. Mais naye komona grand, grand prêtre Quadra ana chance te. Mais nakoloba ne alemba te, asunga kaka mpo alingaka bapetit trop quoi. To respecter ezala bien, mais bamisele nyonso balongwa naye bango nde baye esalaka nga nakoka soki koloba te mpo namona naloba trop esalaka nga mpasi. Mais Kofi Olomide, c'est mon grand frère, azalaka na motema, azalaka nango achange te. Mona motema azalaka nango wana ya kosungaka mpo mo elembisaka motu ya mosusu ya biso kosunga so bato so baye oyo basali boye, alemba te. Moi je pense que eza mpona Fally eza nango momesano ya nango eloko ya kamwa te. Aza na niveau ya kosala makambo wana so neti babiso tosala yango ezala exploit, mais nazobanga kobenga yango exploit mpona Fally Ipupa parce que à son niveau c'est normal, c'est une grande star, azo représente mboka na biso partout. C'est tout à fait normal que mama bongo esalama mpona ye. Ye kutu bonne chance eyo aso eloko te. Donc en tout cas prestation malamu mpo toyebi da ndenge elekaka na ye mpe azala makasi. Bakomba ekozala toujours, eza mbala liboso te, eza mpe mbala suka te. Bato bacombattre, azala makasi, ahonore biso comme d'habitude. Vraiment trop dur. Nga na respecta bavieux, je pense que bavieux mpe barespectaka moi. Mwa mosala oyo nasalaka, vieux nanga Fally mpo bainvita ngai une fois na Shark Club, ezalaki enlever les rideaux te, ezalaki vers Matia abeta ndule na ye, petit na ye mpe aye ana mwa deux trois bato balingaka ye parmi bafan na ye. Na présente mpe mwa spectacle nanga, bato basepeli na ke nanga nde fakoma mawete Ipupa. En fait fakoma pire petit, ozomona pire petit ave eza bapetit na ye biologique, bango nde bapire petit. Biso toyaka na musique, un jour mpe akofinga vieux, faut faire aza prudent. Ozomona, c'est-à-dire un jour mpe akolala mpe alamuki mpe afingi vieux, oui oui. Nde yo na ye bobebanaka, bobetana batira bale réel. Tokuna mama na surprise le 2 juillet, tolobela yango, toprofite talaka émission le 2 juillet, c'est-à-dire nga na ovide naozonga le 5 juin na States, na ovide le 30 juin na Dallas. Le 1er juillet nazwi vol mbala moko Dubai, nakuta da Venjora wana mpona le 2 juillet naobeta na Dubai. Donc na invité, na invité Venjora officiellement. Nga mona créer billet, logement, mamutu, tokutane na Dubai mpona ndulu oyo nabeta le 2 juillet. Merci. Nanga pe. Numéro 1 na bango, ah? Nanga pe. Yo kotaka. Nakoti. Badiembela bakoma. Il faut kota. Nakota. Très important pour ça. Yo motema ya mabanza na ngai, Michael Okamba, Okamba, Michael Okamba, Okamba, Michael Okamba, Okamba, Michael Okamba, Okamba, Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info. Bonsoir et bienvenue, chers amis internautes. Bienvenue sur Africa Link Télévision, votre chaîne d'actualité, votre chaîne à laquelle vous recevez toutes les informations en temps réel. Encore une fois de plus, nous vous disons bonjour et bonsoir. Tout cela va dépendre de l'heure à laquelle vous allez capter cette émission. De partout, vous nous suivez dans le monde entier. Je suis avec Kisindjora, leader américain, avec un artiste très talentueux de mon pays, un artiste qui vend l'emblème de notre pays partout dans le monde entier. Il nous vient des États-Unis. Il s'agit donc des Gaz Fabulous. Touromeka mpe kobeta mwa solo par rapport à culture ya mboka na biso. Je vous signale que toza awa na kati ya Aqua Splash, bipai wapi artiste auti kolivrer mwa showcase moko bainvitaki ye. Touromeka mpe kozwa badétail autour ya émission ton torosolango. Alors merci à vous, partagez au max cette émission avec vos proches. C'est là, c'est aussi un moyen pour vous de nous soutenir. Merci également à Richard Tessa derrière la caméra. Un grand merci na bato tout barota la biso. Venjora, leader américain na kati ya plate. Bonjour Venjora. Ouais, bonjour Shadrach, bonjour bato tout bazotala biso. Awa so naza na Aqua Splash, namona on dirait na na ba New York, na na ba Paris, na ba Madrid, mais eza eloko ya bi esalami na ville ya Kinshasa na 14e rue awa. Bamama, bapapa, bamema bana, bayaka kosokola, bana balonga mo bacomplexe mosusu kua po baplace ezaka ba New York, ena ba France, na banini, mais awa mpe na Congo. Te, yokende États-Unis te, moto akende États-Unis aza awa. Yokenda nde Madrid, okenda Paris, ba leader américain. Sikoyo mambo oloba, tokozango mpa moto auti États-Unis. Gaz Fabulous, bonjour. Ouais, bonjour mon frère, bonjour à tous les internautes. Bato to balanda biso, bambote ebele. Moto atika rumba na défaut. Voilà, alors toye kosurprendre yo na showcase oyo babengisaki yo lelo Aqua Splash. Déjà tokoillustre baimage, bato bamona, mais eleki comment quand même? Ouais, eleki bien. Bato bano lave na bango mwa malili. En fait, objectif ezalaki ya kosukola na bato. Donc babengisi yo artiste, olave na bato, ozala simple neti motu nyonso kua, olakisa bato ke artiste mpe akoya alave na ye même na famille na ye, bana banini, po baartiste oyo bareconnaissaka bana to mwa moke. Donc mwa deux trois oyo to po babengwa, fo ozala artiste mo ozala bien na famille, bana, tout ça. Wapesa mwa initiative wana koyaka mpe en famille. Yango abenganga nasukola na bato, napesa bango mwa ambiance ndenge ezalaka. Yo ozalaka bien na bana, na bafamille, na baparent, ozalaka na bango bien? En tout cas très bien. Osaka na te, bino mo bomona balifa nanga, naokela bango soni te. Sikoyo maintenant tuna question moko: yo ozalaka bien na bapapa, na bana? Ah, eza mingimingi esika bana, mais ntango na banzembo na toyokaka osala na bosi ya mboka Kofi Olomide, oloba place moko luka eloko ya kolia na nsima kwiti, eloko ya kolia na nsima kwiti. Eloko yango ya kolia ezalaka nini? Benjora toto baye shisha yango na basky, après yango azodame nini? Yango. Ozomona. Bana bamela kwiti? Rien à voir. Parce que bana bamela kwiti? Bana lokola bamela kwiti, fo azela air Adamaz. Air Adamaz. Ozomona, voilà. Voilà. Rien à voir na makanisa. En fait, oyo bato bakanisaka na obimona monoko na nga ya nde moko te. Makanisa ya bato ezo engage bango, bozomona monoko na nga neti yango na nsima kwiti mpe azodame na ye. Très bien. Voilà. Voilà, alors viens Jora, toza en face ya frère, oza en face ya frère na yo Gaz Fabulous. Plaisir na yo eza nini lelo a invité yo oya ko soutenir ye na showcase ne babengisaki ye lelo? Nga na plaisir makasi. Donc numéro 1 na bango, ngai abengaki numéro 1 na bango, parce que banzembo to asala ekanga nzembo nde moko te elekaka ndenge wana inaperçu. Banzembo to asala oyo ebomanga ti lelo nyonso ya bien, mais kwiti namelaki na makolo te, yo tika makolo laka. Inspiration wana, Gaz Fabulous, yebisanga nano euta wapi? Nde nini ovanda boye bulu wana kwiti namelaki na makolo te? Bongo sikoyo bazwa image ya policier moko amela, soko alangwa, baimage ya bato nde balangwaka ezalaka na makolo. Kwiti namelaki na monoko, na makolo te, tika makolo na ngai. Nanga tuna mpo nini idée wana, inspiration wana, aloba ngo lelo mpo aokango chaque jour. Biso to bavrai noko, biso tofréquentaka bamilieu tout, tovanda na bayaya nde bato babayaka biso mpe tobayaka, topasaka temps na bato, toa bato ya bato. Yango mona tomona mpena makambo ya vrai oyo nabetela banzembo na ngai ya mambo ngai vivra. Tobeti ma tourne banoko, bobaye na bino na monoko nde tobaya na bavenjora. Osutuka bozo kokita escalier ya Aqua Splash te. Donc na makuti makolo ozoluka nini? Tika makolo na ngai nazonga pale. Soki omenace, menace monoko, menace monoko, tika makolo na ngai nazonga pale. Pourquoi kuiselana na makolo? Eza nango kaka toza na mpona kodivertir peuple, kotya mwa ambiance na moni bato bana bastress. Biso rôle na biso eza kozongisa mwa belle ambiance na bafamille, puis voilà, tomeka kosala ngo mwa bien. Oya na style moko ya musique, oimpose yango, et puis style yango lelo ekoma se propulser. Tomona barappeur ebele bakoma kos'imposer, parce que s'il faut retourner en arrière, bato bas'imposaka mingi na rap ezalaka balexis légal. Il y avait Lexis Légal, il y avait les Marshall Dixon, mais moto azalaki na notoriété ezalaki mingimingi Lexis Légal. Mais ntango yo ye imposé style moko boye ya rap, et puis style wana ekomi commun, donc tout le monde akomi prêt osala yango, et puis asali mpe succès, et puis ayebani. Tout à l'heure na tout le monde ovenda frère moko awa ayemba biloko naza na mama na kanda. Mama na kanda wana, star na biso ya mikolo. Mpo nga na soutenaka bayaya, na soutenaka bajeune, mpo nayebi à quel point eza difficile. Nde moko na Venjora, bajeune babimaka mpo na kala. So oza musicien, batuna oza musicien ya nani? So oza musicien, batuna so oza musicien ya nani? Sikoyo mikolo ekomi no okobima mpe boye, okomi mpe leader américain na kwena sans effort ya mutu. Alors baya, ntango bazoya, mwa rôle na biso, Nzambe apesi mwa visibilité, eza koyede baya mpe bateka baface nde bavenjora bayedaka biso, nde mpe bayeda bamusicien ebele. Bapela mpe. Bapela mpe sa mombonda, voilà. Likolo azobenga légende, tunena pourquoi esalinga bien moto na koti. Tokóma wana, tokóma mpena place ya légende, place yango tokóma. Alors Gaz Fabulous, lelo industrie musicale na biso ekomi ozwa envol makasi par rapport ya baréalité oyo ezalaki. Na moi, le passé ici, il faut rentrer peut-être 4 ans, 5 ans, 6 ans passés. Si faut kozonga vraiment sima. Ba musique ekataki par rapport ya phénomène combattant, par rapport ya ba réalité oyo tobanda vivre. Et puis ozalaka na orchestre te, ozalaka, je crois, na groupe d'accompagnement oyo accompagnera. Lelo baartiste bakomomema bamusicien poto, baartiste bakomo koenvisage kozwa badisque d'or. Nde tomoni Fally azwa, lelo Fally amemeli biso disque de platine, ba Grammy Award, comme ton frère Innoss'B nde akendaka na BET Award na 2020, si je me rappelle très très bien. Est ce que yo mpe na carrière musicale na ndo osala yango, est ce que envisageaka mpe na batibo oyo obeta, tel que bafeaturing avec la légende Koffi Olomide, oyo lelo esala carton, je crois que de part et d'autre matisa mpe visibilité ya carrière, non? Est ce que orêvaka mpe koma na baplace wana? Sincèrement, kolobaka eza rêve, c'est trop dur, mais dur. Moi je pense que na travailler oyo Nzambe akopesa apesi, mais je pense que les trophées les plus célèbres eza kotia famille à l'aise. Ozomona mpo eza na bato mosusu aza na succès nyonso ya mokili, mais famille na ye ezobénéficie na yango te. Eza mpe mabe te kozwa batrophée wana, mais ntango Nzambe akopesa yango, tokosepela nango kaka. Mais tant que nano epesami te, tokorêver yango mpe te. Biso torêver kaka mosala. Objectif ezalaki nazala musicien, nabinisa mboka, nasepelisa mboka. Yango nde naosala. Oyo ekoya comme récompense Nzambe apesa, tokosepela nango kaka. Bato mosusu bazozwa, mais bazotia bafamille na bango à l'aise te. Elakisi? Elakisi ke bato bamusicien mosusu okoma lokola momi, quoi. C'est à dire ye, ye ou rien. Ye ou rien. Ye ou rien. Donc ye kaka ye na ye, bana rien, nini rien, ebele rien. Baza mpe na Congo? Ebele, baza ebele na Congo, asakana te. Après tofula bango, talaka tola leader américain, mission monene boye, vraiment, ozo comprendre. Par là je voulais dire que kozwa batrophée, c'est bien bon. En tout cas, félicitations na bavieux to bazwi, na bamaster to bazwi, mais nga eza nanu rêve na nga te. Rêve na nga eza kaka ke nasala musique kitoko, oyo Nzambe apesa comme récompense. Mais jusque là ça va. Orêver mpe bacollaboration ya libanda, nde tomona baninga mosusu balukaka ba Burna Boy, ba Wizkid, ba Booba, ba Hercule, nde tomonaka. Nga nayaki na deux featuring de rêve ya libanda, yaka Booba na Lil Wayne. Nasali na Lil Wayne, etikali Booba. Lil Wayne ezalaka elo moko boye. Non, trois: Booba, Lil Wayne na La Fouine. Na La Fouine. Nasali deya na Lil Wayne, etikali La Fouine na Booba. Mais Lil Wayne yango mpe, depo lobo osala na ye ti lelo, ezalaka? Nabaki ebima na kati album. Tovanda producteur nango ti mikili, King Kuba aza wana. Avec beaucoup de respect, tozwa ye te, mais quand même King Kuba aza wana, oti mikili aza wana. Donc mambo eza très sérieux. Alors donc très très très, alors très sérieux, makambo nde toloba boye. Totomisa freestyle mo bekomona yango Leo Sommet. Juste après yango, tomisela bango sikoyo feat avec Lil Wayne. Très bien. Alors vieux Ndjora, na malobaki soit plus alobi, alobi elongo moko, nalingi nazwa interprétation nango mpa na yo. Alobi yana baartiste mosusu bazwaka batrophée, bazwaka barécompense, mais quand même bazotia famille na bango à l'aise te, bazotia bafamille na bango to bana bazobénéficie te na eloko wana. Ocomprendre yango ndeni? Bon, nde kaka ye alobi wana, eza selon ye. Selon ye. Bongo selon yo? Selon nga pene eza te. Selon yo eza te, parce que toyebi Koffi Olomide azwa 4 courant na soirée moko, azwa bazwa badisque d'or ya faux. Ntango obandaki, aza disque d'or ya faux. Otangi bato moko boye, motanga grand prêtre te. Yango moni ere moko boye, mona boye. Et puis nga mpe nazo préciser, ntango nalobi bongo, nalobeli motu te. Nalobi surtout mingi par rapport à génération na biso, fo bato baconfondre te. Mamu nga nalobeli ya mambo ya génération na biso, c'est-à-dire na tolobaka baya oyo bayebani à partir ya 2015, oyo abandi mpe na cope à partir ya 2015 ti nde to na 2023 boye, na katikati awa, ebele ye ou rien. Ye ou rien. Ye ou rien, donc ye ou rien. En tout cas baya yo bayebani. Respect, grand respect na bavieux tout, bambiaka tout, bazwa bakora, bavie na biso lifa, bavie ntsone, bavie nyonso, grand respect. Naoloba mo bagénération na biso. Wana seke ocible frère na yo, frère na yo, homonyme na yo, homonyme na yo. Biso monene boye, kombo na yo ozomaîtrise. Te, eza numéro 1 na bango. Nga sikoyo oyoka nde vieux alobi. Numéro 1 banani? Ya bango. Ozoloba vieux Ndjora. Bamusicien urbain mpena, quoi. Bamusicien urbain. Numéro 1 na bango, numéro 1 na bango auti. Numéro 1 ba Innoss'B, numéro 1 ba Gaz Mawete. Omoni, oui, omoni baconcert te mpo linga naloba oui na bi oui. Ya solo. Parce que omoni baconcert oyo livré na États-Unis, na Canada. Namonaki. Omonaki. Namonaki. Numéro 1 na bango, c'est tout. Numéro 1 na bango, oyebi charge ya makambo ozomema. Problème eza te. Yo mpo ndimi babengo numéro 1 na bango. Mais alivré. Vieux Ndjora aza légende, ozomona, aza légende oyo azoloba ezo engage ye. Ya bandi musique avant biso kutu tobanda koya musique yango. Oti ntango azoloba, azopese bamona ye. Et moi je pense que kozala numéro 1 eza nango kaka titre, bakolongola nga mpe le ntango azoloba bongo, apesa nga charge ya kotravailler makasi. Ozomona, donc eza mpona koencourager nga na travailler encore mpona garder standing wana. Très bien. Voilà. Voilà, alors nalingi tokota mpe na mwa champ oyo. Lelo tomonaka babengaka bino, toke pa manager, mais tosisa awa. Lelo babengaka bino bajeune talent, bajeune talent. Assez souvent tomonaka na baévénement ya minene, peut-être ba nde tobinisa mboka, bajeune talent kaka ti lelo. Yo ozala su jeune talent te? Ndilo toleki deya place yango. Yo bamama na kanda, tozala bandeko na biso bajeune talent. Jeune, c'est-à-dire moto ayebani sika. Ça fait 7 ans na kopo, vraiment, depuis 2016, ça fait 7 ans na kopo. 7 ans. Mais mpo nini te tomonaka peut-être aire mosusu nde tomonaka Fally Ipupa obeta na baconcert na ye, oki osala mwa balever le rideau nde barobino basalaka, nde bagaz mawete basalaka, question de se faire propulser, ata na Stade des Martyrs nde tomonaki bandeko mosusu bamataki? Mais yo na biloko wana tomonaka ono yango mpenza trop te, c'est vraiment trop dur. Nga na respecta bavieux, je pense que bavieux mpe barespectaka moi. Mwa mosala oyo nasalaka, ve nanga Fally Ipupa invita ngai une fois na Shark Club, ezalaki enlever les rideaux te, ezalaki vers Matia abeta ndule na ye, petit na ye mpe aye ana mwa deux trois bato balingaka ye parmi bafan na ye. Na présente mpe mwa spectacle nanga, bato basepeli na ke nanga. Ndenge mpe na ve na biso Quadra abengisa ngai na bashow na bale millionnaire, na bashow ebele, babukavu, bagoma, ozomona nde mpe ve nanga Héritier Watana babengisanga mpe na bashow na ye. Donc oyo amonaki, en tout cas place oyo ngai nalia so petwa na ye esala mwa bien, invité nga. Enlever le rideau nde te? Enlever le rideau eza mona mona mwa manque à respect en fait, c'est-à-dire spectacle okotisi petit na yo basala. Enlever le rideau eza moto ayebani te, botya ye po ateka mwa face visibilité. Lokwa moto déjà ayebani na mpe na bafan na nga, ata mosusu baza mwa baparent, baza mpe bato minene oyo bakoya wana batala ke ngai na bandi avant kutu artiste yango aya, eza kodiminuer nga. Moi je pense que soki ve abandi ndule na ye, ainvité nga na mati na scène, ahonore nga. En fait, meilleure façon ya kohonore nga eza kozala pembeni ya moto ainvité nga, mais ke na mati na podium ntina kiti nga na ye tomonani te, eza ya sabotage. Olinga yango te, bref. Nalinga yango te, mais eza professionnellement eza bien te. Très bien. Alors viens jour toya pepa na yo, tosoli na guest. J'ai eu à faire ça, balever les rideaux wana, mais ezalaka na âge moko basala yango su te. Tosolekisi derrière moi une année na succès, il faut ba bapesa mwa bonheur moko po eza facile te. Donc babenga orgueil? Eza orgueil te, eza professionnalisme, c'est-à-dire eza norme ya mosala. Mpe nzoro aza kopo, omoni mosala tu ezalaka na norme nango, ndako tu ezalaka na discipline nango. Discipline na biso ya musique ezaka à un certain âge ya succès okosala so bilo moko boye te. Donc voilà. Voilà, nazongela yo comme ça, tolobela tournée américain oyo outaki. Vie nzora koto mpe toyepa na yo, yo olobelaka Kofi Olomide. Tomoni Kofi Olomide bakomokende na ye mame mame epa bato na ye, départ ezokende, ezosalema de part et d'autre. Koto oyo bamusicien balongwe, babo abi alongwe, omba longwa, koto mpe Jordan Kusa abenga ye con, tout ça là, des histoires là. Ntango ozotala yango, yo oza molobeli ya vieux Quadre, ntango otala yango omilobelani? Esalanga mpasi makasi, Chadra. Kofi aza chance te, Kofi aza chance te. Ana chance te? Kofi aza chance te avant na baartiste ya musicien, ana chance te. So nabi bongo parce que navandi trop depuis 1993, navanda Kofi Olomide trop, nayebi Kofi Olomide trop, moto ya malamu na ye. Mais naye komona grand, grand prêtre Quadre ana chance te, mais nakoloba ne alemba te, asunga kaka mpo alingaka bapetit trop kua, mpe alembaka te, asungaka kaka. Ntango ataki Jordan Kusa abenga Kofi kombo, esalelanga mpasi. Nayebi Jordan Kusa très bien, ndenge aye na ndenge vie apesi ye vie. Kofi Omidi afongela bango bamaboko. Nga ntango Kusa kaka nayebaka maître. Azalaka maître solo? Te, nga nayebaka ntango aye atelemi, tobulaka maître moko atelemi aluka boulot na Quartier Latin, comme ka babesenga nde ayemba vraiment, ayemba, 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 ayemba boye jina yaka yaka balinga ye. Ayemba boye to yo nde moto oyemba boye? Ayemba bongo. Ayemba bongo. Donc respect kaka na mopo ya mokonzi, respect kaka na légende na biso. Asali trop na musique congolaise. Ta lelo oyo oyo aza ntina bagaz Fabulous aobimisa bango. Bomonaki mokolo mbongo aye tobetene na gaz na bagoma na babukavu, epesa makambo somo. Azobimisa na bana na ye aya boti lelo. Donc respect kaka ezala na Kofi Olomide, to respecte ezala bien. Mais bamisele nyonso balongwa naye bango nde baye, esalaka nga naka soki oloba te mpo namona naloba trop, esalaka nga mpasi. Mais Kofi Olomide, c'est mon grand frère, azalaka na motema, azalaka nango achange te. Moni motema azalaka nango wana. Ya kosungaka mpo yango elembisaka motu ya mosusu ya biso kosunga so bato so baye oyo basali alemba te, asunga bango. Oyo bakende rena bakende, oyo batikala batikala, eza kaka normal. Mosusu bakende, bakenda mpe nyonso te, mais bawata ata bake poto, mosusu batikala orchestre tout na Congo, partout au monde. So bavoyage ezalaka ndambu ndambu, oyo bakende boye, oyo bakende. Wana azobango me bato États-Unis, baphrase wana ezobangisa nga mabe. Okomi na niveau me bato États-Unis. Ah, pourquoi pas? Pourquoi pas? Un leader. Toza kuna surprise moko. Toza kuna mama na surprise le 2 juillet. Tolobela yango, tolobela yango, toprofite talaka émission le 2 juillet, c'est-à-dire nga na ovide, naozonga le 5 juin na States, na ovide le 30 juin na Dallas. Le 1er juillet nazwi vol mbala moko Dubai, nakuta da Venjora wana mpo le 2 juillet naobeta na Dubai. Donc na invité, na invité Venjora officiellement. Nga mona créer billet, logement, mamutu, tokutane na Dubai mpona ndulu oyo nabeta le 2 juillet. Merci. Nanga pe. Numéro 1 na bango, ah? Nanga pe. Yo kotaka. Eh, nakoti. Badiembela bakoma. Il faut kota. Nakota. Très important pour ça. Somo. Très important. Très important, il faut tofanda. Te bahonneur, bavaleur, mpo biso toya bana mike na otala Venjoro na TV nde azobundela musique. Moni totalaka te, azobundela moto, azobundela culture congolaise. Po ntango azobundela motu to mpe artiste moko boye, artiste yango akomi grand, akomi kodéfendre Congo. Donc en quelque sorte abundeli culture congolaise. Donc culture ya mboka na biso ozodevoir ye bahonneur nde bapesa bato trophée de mérite ya nini, ye po apesa mpena trophée en tant Bapesanga que te. légende mpena na mboka. Bapesa te. Donc azomérite yango, abundi fort. Ozomona aza motu moko boye oyo akolemba mpe mpo so otali mwa bamonde yango mingimingi, bango babukaka baingratitude. Ntango mosusu leader alalaki bien te jour yango nano, ozo comprendre mambo oyebi mambo nde ekenda, mais après baeffort ebele oyo asalaka, en tout cas c'est sans rancune, hein. Merci. Nde azomérite mpena bonheur wana banini. Très bien. Voilà. Alors lelo oza Donc ngai, c'est juste une façon ya koyebisa ye merci mpona ndenge asoutenir ngai na tournée na ngai américaine. Yango na invité no na Dubai, to banono na Dubai, bastate royal. Très bien. Voilà. Alors lelo oza alors trop jeune, ozosala musique na yo, ozobinisa mboka nde yo moko olobaka kobinisa ekoma momesano. Un jour oza na bafrère na yo oyo ozobooste, ozopousse bango mpe bazwa éclairage oyo oza nango lelo. Ça te dit quoi? Ça te fait comment quand tu vois peut-être motu oyo abimi na racine ya motu azolakisa ingratitude? Quand je dis racine, musicalement, azolakisa ingratitude, azolakisa motema mabe, azolakisa kieto mpenza ya niveau moko élevé. Parce que un jour aussi tu seras grand, un jour aussi okoma mpe vieux, un jour mpo kozala peut-être na bato opesi éclairage. Aujourd'hui j'ai vu ici Shel Dangoma, bato mpe lelo Kinshasa bayebi ye, tomoni mpe bandeko mosusu ozozala zala na bango ba UDPS Musique. Voilà. Et puis un jour omoni par exemple UDPS Musique ebalukeli oyo ekoma ofingo na TV, peut-être bato jadis osoutenaki bango, bato oyo otiaki vraiment bavolonté ebele, peut-être aire mosusu mpo babima. Ntango omona baréalité wana na musique na biso, c'est vrai que ezalaka un peu partout, mais ya biso on dirait comment on déconne, bakota na bafamille, bamama et tout ça là. Ntango omona yango, esalaka nini? Moi je pense que oyo kolona yango obuka. Donc songa lelo naza leader na aide bato, lobi bato yango bafingi nga, lobi mpe bango bakoma leader, bakoaide bato, bato yango bafinga bango. Eza kaka routine to balukaka place moko. Nga sikoyo ekopermettre nga te nalemba, mpo après ofinga, okumisa, osalaka honneur na nga. Lelo ata olongwe chez nga, soki bato bayebaki oda chez nga, ata ofinga ndeni, osalaka honneur na nga, ozo comprendre? Donc moi je préfère koconseiller baleader oyo baaidaka bato bacontinue koaide. Eza nango destin, eza nzela na biso. Donc Nzambe so asali oda leader ya loko bapère de famille nde balobaka soki mwana asaleli osali te na loboko, okata yango te. Donc tocontinue kaka. C'est vrai, nga mpe na jeune âge na nga na mo connaître da biloko yango, mais après nalobaka ke eza eloko ekolembisa nga te. Tosalaka oyo tokosala nde Nzambe asinda biso na moke. Très bien. Neti bato baressortissant Quartier Latin oyo babalukela Kofi Olomide, vie na yo? Toa na musique na mambo nazomaîtrise, na mambo naomaîtrise te. Moni biso tobotami, tokuti da Quartier Latin ezalaka te te te, tokuti da Quartier Latin ezalaka nde mambo ebanda ndenge eza na ndenge okosuka, Nzambe moto ayebi. Ozomona, mais napesi vie wana da vie na biso ya bogare. Nga vanda na vie, namona nde vie aza déterminé, nde akotaka likambo ya bato. Donc vie akota mpe makambo na nga, moni mpe carrière pusani mpe na banini. Donc vie acontribua, je suis très reconnaissant. Et puis oyo ozala reconnaissant te, tobalukaka. Donc ezongela ye mpe kaka en fait. Merci beaucoup. Voilà. Très important, très important. En tout cas, réponse na on a apprécié yango. Aujourd'hui ton grand frère Fally Ipupa va se produire à Yo Arena, à Yo Arena, je crois, le 27, le 25 novembre, 25 novembre de cette année, asali sold, presque, presque sold out dans moins de 24 heures. Parce qu'à 75 billets, 75% de billets dans moins de 24 heures. Exploit wana, la communauté na biso, non, tout le monde a monté. C'est vrai que bah, papa na biso Rechero, bah, lakisa biso ba salle, ba beta pe ba Bercy. Obi dans 20 ans. À moins de 24 heures. Donc to parce que billet c'est le guichet fermé. Sala yango. Te na sala nga te. Nazongi nanga place na tuna question Gaz Fabulous explore wana na musique na biso na communauté na biso sincèrement tomona yango te. Aye. Moi je pense que eza mpona Fally eza nango momesano ya nango eloko ya kamwa te anda na niveau ya kosala makambo wana so neti babiso tosala yango ezala exploit, mais nazobanga kobenga yango exploit mpona Fally Ipupa parce que à son niveau c'est normal, c'est une grande star, azo représente mboka na biso partout, c'est tout à fait normal que mama bongo esalama mpona ye. Et puis ba bonne chance ebele ye kutu, bonne chance eyo aso eloko te. Donc en tout cas prestation malamu mpo toyebi da ndenge elekaka na ye nde azala makasi. Bakomba ekozala toujours, eza mbala liboso te, eza mpe mbala suka te. Bato bacombattre, azala makasi, ahonore biso comme d'habitude. Ntango balobaka Gaz Mawete azwa place na ye pa Fally, ose senta ndeni? Place na nga nde nini? Et pire petit ya vie et tout ça. Pire petit na musique ezalaka te, pire petit na musique ezalaka te. So okomi neti donc boko te fakoma osuki pire petit. Fakoma fakoma Mawete Ipupa en fait, fakoma pire petit. Ozomona pire petit ave eza bapetit na ye biologique, bango nde bapire petit. Biso toyaka na musique, un jour mpe akofinga vie, faut faire aza prudent. Ozomona, c'est-à-dire un jour mpe akolala mpe alamuki mpe afingi vie, oui. Nde yo na ye bobebanaka, bobetana batira balle réel? Te, même pas un peu. Moninga na ya yo nazalaka vrai nde na boye, nazalaka malanda vie moko boye te. Mpe na biso Quadra aza na makambo nakozala mpe pire petit ya Kofi, mais na évitaka eloko wana. Mpo nini? Ve asala deya ebele, nga na préféré naza na kwe na nga ve apuya nga de loin, c'est-à-dire soldat ozobagare batindeloka bamunition. Gaz Mawete malanda vie? Nakomi na wana te, nazoya, ozo comprendre. Adi nga na pena bayayi wana pena mbila pena courage, azobagare bave bazosoutenir, nazwaka soutien bave nyonso. Bave Fally asoutenir nga, bave Ferre, bave Wata, bave Quadra, bave Ntone, Papa Chéri, tout ça. Nalinga nazwa yango na mosika, nalinga mpe en fait nasala basanti mpe oyo mpe leader lotinde na vano nasola na plateau no eza na befort na nga sino ake bastate wana eza na befort na nga. Eza nde nalobaka bango na bato na nsima, nga na Nzambe liboso, totala moto akoma avant. Ozo comprendre, baza na bato na nsima, nga na Nzambe liboso, totala moto akoma avant. Ozo comprendre, c'est-à-dire naobagare na bapropre fort na ngai, nakoya mpe wana eloko beve tyanga, eloko beve tyanga mikili beve memanga, mais na bagare ti nde nauti state eza na befort na nga ti mpe na oya tournée na ngai européenne eza mpe na befort na nga. Ozo comprendre, ezosala ngai esala ngai esengo lelo na invité mpe venjor amata ata mosu avion na effort ya musique na nga. Ozo comprendre bien que baleader ebele bamatisa ye déjà, ta mosu na génération na biso nakozala mpe moto ya liboso, ta mosu ya mibale. Dubai yo moto ameme Asie? Non, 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 eza kaka Dubai te. Kofaire déplacer kaka Congo au nom de la musique, mpo na nga eza honneur, mpo na nga eza kutu mpo na ye te. Ndimaki yo nde moto ya liboso ozomeme Dubai, nakosi vie nzoka? Voilà. Quartier Latin mema o te? Non, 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 non. Te, nazoba vérité, olingi vérité te po anini? Tikanga naloba vérité. CBG mema o te? Tikanga naloba vérité, baomemo Dubai. Obi mamo naosala, je précise que eza sans rancune, naosala yango mpo kolakisa mpe ke génération na biso ekomi mpe na mwa niveau mpe ya kofaire déplacer mwa presse. Ya grand frère na yo Wata. Yo mpo okende. Nga mpe na okende na nga mpe. Deuxième fois. Par exemple. Nga cinquième fois, par exemple nde mpe ve Wata déplacer mpe mpe na biso njora nde mpe nga na wabunda ndenge ya Dubai jour mpe mikili ekopermettre toke mpe lisusu. Ye akendaka azongaka, c'est-à-dire ye mosala eza kosoutenir culture. So azalaki moto akokima ako akima mpe, mais ti azongaki eza mpo objectif eza culture e avancé. Donc eza na rancune te o moto babandaki, non, non, non. Voilà. Voilà. Alors pour un grand frère na yo Ferre Gola déjà officiellement bapesi Stade des Martyrs le 24 juin à kobeta, bien que ba nungu nungu ezalaki, tout le monde artiste tout baya ba beta sans complication, mais pour notre frère Ferre Gola, tout le monde qui a Simba Benda Fada, Festival africain des arts martiaux, mais quand même hier bapesaki officiellement Stade des Martyrs na maboko en tant qu'un artiste, ce qui est arrivé le 24, ouais, ezali manque ya professionnalisme to défaut côté ya organisation? Parce que badate yango ezalaki calé, mais comment fada mwana ye na nsima balingaki baboto les places, bien que lelo bapesi ye? Et puis baforce nini opesa na ye par rapport ya événement oyo bapesi ye abeta Stade des Martyrs pour la toute première fois na carrière na ye solo, akende kobeta Stade des Martyrs? Je pense que ye aza kutu niveau ya kopesa so baforce te, aya na force, ayebi nde basala deya makambo. Tokosouhaite kaka eleka bien, Nzambe abatela bato bakota babima bien, mabutu ezala sécurité, surtout la police na biso esécurise bana mai bakota bien, basepela na musique kitoko ve na biso asalaka. Et puis combat na musique, je pense que eza mbala liboso TV amona yango. Donc depuis jour okodécide kobandi musique na Congo, faut ozala nerf solide. Bitumba ebandi. Bitumba. Bitumba ebandi, ozo comprendre, faut ozala na nerf solide. Soki biso kutu na bajeune age boye tozozwa yango bongo, bango sali bitumba eko makasi, bato tu balinga ya lokwa mbuma etelati, babetaka libanga nde ezala kaka. Courage ebele na vie, asala yango bien e honore biso. Makambo nyonso bavie baosala, bastade, makambo nyonso eza mpo e encourage biso toluka kosala yango mpe lobi. Donc c'est une très bonne chose, nazo encourager mpe nazo souhaiter eleka kitoko. En tout cas, ndenge mpe bastade bave to eleka, ave Fally elekaki bien, yave Wata elekaki bien, yaye mpe eleka bien mpona honneur ya génération na biso. Très bien. Alors viens jour après na Ferre Gola, lelo tomoni bapesi Stade des Martyrs officiellement. Yo oza moto oyo owumeli na musique, nde Gaz Fabulous azoloba, l'artiste légende ya bato tobengo légende, Nzora légende. Bato oyo baumeli na musique par rapport ya connaissance, par rapport ya baexpérience oza na yango, Ferre akutani na baproblème ebele. Fada ndeko na ye Gigola akendaki, bakangaki ye et tout ça là, mais koya esu na événement oyo atiaki, alinga beta, bacomplication de part et d'autre. Lelo bapesi yango officiellement, qu'est ce que tu vas dire par rapport à makambo wana? Ouais, naza vraiment na esengo makasi. Et puis nalobaki na osoutenir ye ti le 25 jour concert esila. Ça fait 2 mois et demi nazo soutenir ye. Stade eza place ya moke te, stade eza place moko babenga yango libulu quoi. Déjà asaka musique ne bien, ala banzembo na bien, Bagaulois mpe baza motivé, esimbi déjà, Bagaulois bamotivé. Bagaulois bamotivé koleka bawarrior? Te, yo olingi. Natuni kaka, natuni, natuni na ngai, natuni. Bon, natieka koleka bakarta quartier la te. Tata international, 45 ans de carrière. Poso na bi ba warrior kay bacompara Ferre na Fally. Kofi incomparable, oui, bacompara bango, mais malgré baloba Fally amata likolo selon pour certains. Donc le 24 quand on comprend qui est Ferre Gola la musique obeta, po toza na besoin toka musique, toka son, totala spectacle, tosepela. Très bien. Elo bacongolais bazala yango besoin yango wana. Le 24 juin, nga na botama le 9 juin, mwana nga botama le 22 juin, donc papa banga botama le 3 juin, zibe mpe na botama le 2 juin, président Kabila botama na juin mpe. Na juin, je crois, je crois, ba les deux, ba les Na biso bana juin tozala na plaisir, bana to ya juin tozala na bana kini tukane. Gaz Familius alobi toza na besoin sécurité mpo oyo mosusu eleka, bato bakufa. Toyebi ke oyo leta ye moko akozwa yango en charge, bakofunga baporte, tout, sécurité ezala kitoko, ezala makasi. Et puis bakomela bière Leffe, Guinness 00, Heineken eye déjà. Na grand frère na so Paul Muntu quoi, Pastas Mokeni, longue jambe, yo yebi yaka. Longue jambe, femme atantu. Big boss. Big boss Paul Muntu. Big boss akosakana te. Donc toyebi ke Leffe eza ye moto sans alcool. Sans alcool, sans alcool. Heineken ezanga alcool, c'est-à-dire bajeune tout neti biso tolangalangwa na loyenge te, tona baprojet na baobjectif na vie, tomela Heineken ezanga alcool yave na biso Paul Muntu. Tout kin. Tukin. Donc zéro kwiti, jeune femme on a lobby Heineken sans alcool. Yango ata balobi docteur abi okomelaka masanga na vie te, okomela non. Omela non. Heineken sans alcool. Tuna ta Tracy Eleza, donc sans alcool Heineken. Tracy Eleza, presse présidentielle, napesi yango te be malgré bakata biso epa vie na biso Paul Mutu na lobi. Tozongi, toza. Yo nde ozanga te. Nga naza na soutenir problème te. Makanisi abi aza nango et puis apesi bato misala. Paul Muntu na bato bazwi misala. Na kati oyo te, bapatron ebele na Kisasa oyo kaka il est là parmi nous ce soir, 50 bouteilles ya champagne. Esalanga mpasi makasi, Chadra. Kofi aza chance te, Kofi aza chance te. Ana chance te. Kofi aza chance te avant na baartiste ya musicien, ana chance te. Nyonso osalaka parce que lelo tomoni bagali Garveil bakomi na maison ya David Monso, abimisa bafali peut-être par exemple nde alobaka Héritier Watanabe mpe azalaka wana, mais lelo tomoni mpe ndeko na biso Gali Garveil akoti na nini na label ya David Monso. Mais yo siko mentor na yo ezalaka nani? Parce que non, tomona o te nde tomona baninga mosusu na basony musique, na balabel ebele, bawarner côté Fally azali to Kofi Central, toya ata na Kinshasa, support na yo ezalaka nani? Nga na courageux déjà, oyo nasalaka mingimingi, nalingaka producteur aye, tosali cop, tosilani, ye akei, ngai natikali. En fait, nalingaka nayekola komise en charge. Ne président na biso akala mozo alobaki: "Congolais, prenez vous en charge." Ozo comprendre? Donc nazoyokola kozala komise en charge pour ke nazwa mpe baninga mosusu bazoya. Mais ezanga te, nazala na bapartenaire. À chaque so na na projet moko eza motuya oyo naza mpena na moyen te, nasosaka nde King Kuba la prod aza wana na label Hypnotise, eza Bandal 26 Management, Goldman, c'est-à-dire balabel eza ebele. Ezaki na na projet moko boye, tosangani mpe tosali. Après yango, bango bakei, nga natikali ocontinue carrière nango. Mais neti par exemple featuring no na Koffi Olomide, parce que eza parmi ba featuring ya minene peut-être ya carrière na yo. Tosali na Goldman. Na Goldman. Goldman, label moko ezalaka na Allemagne. Napesi monsieur Dako mbote ebele. Bokabwana. Ouais, tokabwana. En fait, bule eyaki, tosali ep wana, komona ngo Jeune Courage, ezalaki na salaire na kati na mokolo mbongo oyo ne succès ezwati. Après yango, bango bake, nga mpe natikali, tocontinue. Ntango projet mosusu namonaki oyo na koproduire yango te, nabengi su bango to mpe label mosusu. To neti mikolo to wana King Kuba University, c'est-à-dire deux fois te mpena. King Kuba. Ye nde makambo. Deux fois te, c'est-à-dire multiservice. Multiservice King Kuba, napesi ye mpe bambote ebele. Toza na ye, nayebi te soki tokomeka mpe kozwa ye. Te, ye mbala nsima. Ye mbala nsima. Mbala Mais quand même, topesi ye mbote. Nous vous signalons qu'il est à côté de nous ici. Toza gâté, toza bien, tout ok. Alors, viens Djora, tokende na biso malem malembe na osite. Yo lelo okoma telantela, tomoni osuna Gaz Fabulous awa. Tozalaka bazomema mpe kala. Dubai oye so epane te, okomi lisusu epane te mpo oza telantela. Dagu. Epa wata, epa wata olobaki ozongi kota Ferre mpe kuna ozali. Te. Kota Koffi Olomide, Gaz ya Fabulous na- apesinga bulu mwa bien, nazwi mpe eselanga elokaki babulo. Gaz Fabulous aza nango, nga mpe naza nango. Tosoli kaka, nasali marketing neti Ferre, nazaka ti le 24, esili nango. Esili. Esili nango. Ye tosolo na nyonso te. Napesi bula aza ne agence mo marketing. Agence moko boye, nazala na suteke na kangame pamba. Eza professionnel lokola na bastate wana, comme ça aza na ye libre quoi. Nanga libre. En fait, so neti aza na nga kaka, barankine na ngai ekomi ya ye, ça sert à rien. Mais so aza na yo, oyebi ke okepa Gaz Mawete te, epa bato basolaka no bien. Aza te na ye libre, aza en fait biso faut to Te, musique ezalaka bongo. Non, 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 musique ezalaka bongo na ndenge ya kala. Lelo makambo ekomi professionnel. Il faut to comprendre que ye tozo devoir ye respect. Obi ezalaka bongo mpo ya nini? Mpo azalaki no na système wana te wana, c'est-à-dire lokola akomi na système wana, akende akomi agence moko ya marketing, osollicite ye, bosali kopa, akende nde aza boye, aza na ye libre. Ah, libre. Tozo tosali kopo, tozosala pendant contrat na biso nde akotravaille na musicien mosusu te. Mais soki tosilani car après mambo tosala, akotravaille na n'importe Apesaka qui. idée wana. Comme ça aza na ye libre, aza na problème na motu te, et puis voilà. Par rapport ya aura Aza oyo ya légende, aza légende, asali trop. Biso to bana mike, toke banchik, totala 20 jours na écran lelo, tovandi, eza honneur mpo na nga. Bato mosusu ntango mosusu bayoka soni oloba ngo. Moi, je suis olobi ozomeme Dubai, bipai bamusicien ebele bamema ye te, bakoka te. Mais yo quand même ozwi courage wana ya komema ye. Oloba ozokamwa nini? Te, mpo na ye Dubai eza moke. Eza nango moke. Ozo comprendre. Mais quand même kozwa kaka courage to mpe Tokenda volonté. Biso kaka boulot ya lokola lokola nde na ye ne Aqua Splash nde mpe tokenda biso Dubai ya nango de. Nga sikoyo nazala state, nakuta ye na Dubai 2 jours avant. Nga to na vide kaka na Dallas, naekuta ye na Dubai na bato na nga mosusu. Ozotiaka ye ndeni biso. Badiembela bakoma, oyebi bakilo babakelo mo badiembela. Bakoma. Alors lelo tokende kociter bien sûr, mais lelo si tu voudras bien souhaiter quatre featuring na mboka na biso avec des artistes et musiciens congolais évoluant ici au Congo, natangela o to yo mo otanga? Tangelanga. Peut-être Fabrias. Tosala déjà na bino. Bon, Fabrias bosala dia na longola wana, nayebi yango. Bosala dia na wata te? Non, te. C'est un featuring de, enfin, eza mpe en cours oyo naosouhaite mpe nasala na ve nanga boga talaka ye. Innoss'B deya bosala? Innoss'B deya tosala. Robino Mundibu? Ya tosala. Deya bosala. Gaz Mawete? Nanu tosala te. Je pense qu'à l'époque soki toyaki bana mike, mais lelo mpena professionnel. Boyaki bana mike? Soki toyaki bana mike. Lelo sikoyo? Lelo nanu nanu tosali te. Voilà, aza ndeko. Osouhaitaka mpe osala na ye featuring? S'il vous plaît, aza ndeko. Soki motu moko amonani atie biso à l'aise po tosala projet, ça va pas me déranger. Je pense que déranger peut-être ya nango business, toza na mpona. Fally Ipupa? Avec plaisir, talaka aigle. Ferre Gola? Avec plaisir, j'ai des nuances, donc voilà. Très bien, merci beaucoup Gaz Fabulous, Viendjora, merci à vous. Nous sommes Merci. Arrivés pratiquement à la fin de cet entretien. Alors Viendjora, qu'est-ce que tu vas dire comme mot de la fin? Et puis, on va adresser moment on a tout au Balandio pour ton frère Gaz Fabulous. Nga na loba kaka Gaz Fabulous, nasengi ye merci na kombo apesinga légende, et puis respect, respect azalaka nango epai nanga, esalaka nga bien. Très bien. Respect nde respect, ayambaka nga na nzoto, okuta na ye, respect nde respect, respect esalinga plaisir. Et puis voyage oyo alobi tokokende, eza barêve na nga namona Dubai. Barêve nomona Dubai ezalaka pa barêve na nga. Ntango na koloba. Oui, eza barêve na nga. Barêve na yo? Oui, eza barêve na nga. Eza mboka moko mutu to akomaka na rêve akende kuna. Naso presque mutu tu tomona baimmeuble wana, tomona surtout kala mona nzeta mbila wana. Wana pa boss Eric Mandala, Burj Khalifa. Eric Mandala ye pena peya niveau mobimba na Burj Khalifa. Donc namona kaka na documentaire nango nde basala yango ndenge mpena ndaninga namona yango boye mpo nauti France, nauti Belgique, nazalaki na Madrid, naza na Istanbul, namoni place orange ata mbila wana te. Eza place moko extraordinaire mpo na nga. Vie Njora, nasengi merci mpo na voyage wana. Okende omona yango, amonisa yango nde wata amonisa bambuma. Problème eza te. Wata amonisanga bambuma, esalaka bien. Namoni bambuma, bambuma ya Bruxelles. Sikoyo namona sikoyo nzeta mbila ya Dubai wana. Na yeso mutu na baaméricain na baeuropéen na bato baa Asie, bato tu bayaka bamona yango. Pourquoi pas moi? Bato nga mpena. Et puis na profite mpena nasenga na boss Eric Mandala officiellement, honoré biso boss, to na 20 jours to na ti wana po okota kuna ka mwa genre okoya kobeta no mwa tour libanda, mais kokota 120, 120 $ je crois. 120 te, officiellement na kati place, na kati mpe na wana faut na invitation. Loka boss avandaka kuna, ye mo asala biso invitation, tomona yango, tozalazala 20 jours visite. Talaka légende na biso, big boss Eric Mandala, tozala mpe wana, esala bien. Groupe Univers mobimba bopermettre mpena eloko wana esalama nde esalama la fois passée. Toya mpe na 20 jours, esala bien. Très bien. En tout cas, merci beaucoup yananga Eric Mandala. Nzambe protégé, Nzambe batela. Miguel Samba, Venjora, Miguel Samba na Dubai, Gola Sap Mataboya, ba Oscar Teko, Mama Beya na Dubai. Mama Beya, Mama Beya. Naoka Mama Beya na Dubai. Somo. Alamba somo. Mama Beya na Dubai. Deux fois te. Tokoliaka wana. Tokoliaka wana chez Mama Beya. Venjora zoya à partir le 30 juin, ya ozali wana, ngana ya le 1er juillet. Tozala wana na Venjora. En tout cas bana tout à Dubai, ba masa na nga, ba ndeko na nga tout boyamba ye bien. Eric Aigle de Dubai. Tozala na 20 jours oya quelques jours avant nga boyambe très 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 bien, to profitera pour une émission. Et puis boss moi outi state, Fabrice Kombo. Ye pena mutata mwana président américain. Ata mwana Joe Biden. Eh, Joe Biden na jet. Fabrice aza na Kin na minute tosolana. Atokomela kaka siko. Président américain. Atokomela kaka siko, abi aza na Kin. Onanga localiser place aza, tobeta tour na 20 jours. Asentir pena boss Fabrice Kombo. Ye moto akabelanga 20 000 na New York. Eh, boss Fabrice Kombo. Ona posta vidéo mo boye. Abi aza ayi ma cope na mwa diamant, oyebi kaka nde ezalaka. Aza toluka na 20 jours tout à l'heure. Donc, alors Gaz Fabulous, bah, mo na yo ya suka et puis toshite na biso. En tout cas, merci na bato tout basoutenir nga, merci na King Kuba, tozo préparer album na biso glissement zoya. À part ça, glissement. Glissement. Glissement, ça dit to glisser to mata niveau. Voilà. Napesi bana tout ya state to bazela ngai, ba procureur Shodo Katanga na Dallas, ba masa na ngai Glodege Mambadi Keka, ba Louis Masikini na Dallas. Napesi mbote na Stemai Boyika, Jogo Sadam Ndala ya Naomi Silumba, bambote ebele. So tokenda Boyika, l'homme de la neige. L'homme de la neige, apesa mbote ebele. So tokenda ndenge ba Utah, Las Vegas, tomona ba grand prêtre la fouine azalaka wana na Las Vegas, tokutana je pense. Et puis ba Lionel Kasota ya Julie Kintima, bambote ebele. Masa na nga Mr Kennedy, bambote ebele. Bana state nazoya ve na ngai Roger Muntu na Washington DC, ve na ngai Gary Wele na Washington DC, et puis bana Washington Chiaro, tozoya tosepelisa bino ndenge toyokanaki. Très bien. Napesi mpe ya Gary Weli GA bambote ebele na kati ya Washington. DC. Voilà, merci à vous. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cet entretien. Un grand merci. Ouais, on a présenté ma condoléance na grande sœur na Jeanne Ketalov. Ah, ya Jeanne, Jeanne Ketalov. Azoya awa et puis na vieux mutu ale vieux nanga Bulgare. Ya mutu ale ya Pichu. Alate, hein? Vieux mutu ale beau, vieux mutu ale les gars. Napesi mpe Christelle Dikila, Dikilove. En tout cas, solo là bas, solo là yo naleli kaka Dikila, Dikilove. Louise Lubela Yaya, Lili Muswamba ya Kaluchichi. Et puis Donna Marceline Kabelo. Donna Marceline Kabelo oyo biso. Oyo biso. Numéro 1. Numéro 1 ya bakabelo na Kini ye. Ye monde. Ye monde entier, atindaka na États-Unis et puis aza partout. Aza partout au monde, partout. Abi yo foko molataka kabelo. Nga kabelo. Yoka kabelo kaka, yoka kabelo azongisa mwasi bafier okoma tanti Nzora. Donna Marceline, yebi kaka. Donna Marceline Kabelo. Ya Robi vraiment display en couleur na lela fort. Très bien. Mon grand frère propre, il y a Jean-Jacques Pagnabogar à Genève, bana Dubaï, naza koya. Et puis Marcelo Duf Noir, il y a Arla, la mère des jumeaux. Noir. I love you. Merci beaucoup, ça n'est fini pour cet entretien. À la prochaine. Bye bye. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Mike Lokamba, eh, Lokamba, eh. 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 Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info.